de le magazine Fantastique Info, ils ont fait l'enquête. Il y a un peu d'identité à Batou. Parce que toi, tu as dit non. Tu as dit que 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 tu as dit Ezali mwana mobali oyo abotami pana baboti ye moko tango baboti baboti ye azayi moko epana baboti na ye bazuye batie na ndako akoluka te akosala mosala te akofana kaka na ndako basali liputa barafia babaleli basi 8 to 12 donc batie ekofo apakolaka kangola mai na ezali ngola basukulaka kaka na ngola usana na ekolia na ba garde na ye so ali ya kene simandako ba ke kotika ye bazongisi ye soki ali ya lia abeti crochet moko ngonga moko pa ba mele biloko sazo ao benga mwasa liboso aeza na singale na yango donc ya koma ekofo epa na ba boti na ye ba vanisa ye ba sporta ka ye na basi na ye ba balela ebele wana afana kaka na ndaka kota azama te akota azama te wana ekofo. Oui. Alors, il y a un dimanche au combo et un gomba boti ou appelé au combo et kofo. Les appels aux significations, on a bien quitté. Bon, le coup les alaïs comme ya koko ou à bota papa na biso, papa à bota ki papa na biso. Alors, Nathan, comme le coup faut à terre. Alors, comme moi, on t'en va boting aïe, ne va pessing à combo et kofo. Ya comme à koko na biso. Donc, il y a hérité ma gambouana, tu m'as hérité à combo. Ka combo ya pam. Comment est-ce que mais ça l'on dit ni roi ba signification ni ça l'on dit bon ta on a yo kaka signification na ma à part ça na mona lokola ezali moi passe mingi kusi koko misa mwana neti inapte on va ni sa mwana na ndako ezali malamu te mais ngai lokola na lata komo ango komo ana na nga na bunaka na ndenge na nga pona zwa lipa mais na lana la signification na yango te yo bundaka na yo parce que ngati na question soki yo pe ou vanda na ka balela deja oui basi na tosa deja na combien de basi ou pa kola ka ngolo sokola te na na sokola ka mai na lata ka bilamba na za malamu na zota mola bipai na bipai na moko voilà merci beaucoup.